Bonjour, bonjour, mbote ba mama, mbote na bino ba mama, mbote mingi na bino nyonso to ba bolinga mama Eliane tout na pesi bino mbote, j'espère que boza bien. De mon côté, Nzambe ya mawa azobatela kimia ezali tout va bien par la grâce de Dieu. Ba mama bomoni ntango nakosala bino video oyo tozali 12 heures, toza vraiment midi. Sikoyo na midi yango toza sikoyo na poto. Awa sikoyo na poto tala midi ndenge temps eza vraiment très humide, hein. Boni ndenge ntango ezali ndenge na Kinshasa tozomona ke toza na elanga. Elanga tozomona ya malili eh, malili ya elanga toza na nini? Toza na ntango ya elanga. Kaka awa na ntango awa nayebisi bino ba mama nakanisi bomonaki mwa video moko ya moke natielaki bino lobi na bamama bofongwama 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 mpo na nini malili ezali bamama bakomi kopesa bapapa punition nkombo nango ekomi kaka sizo na sizo na sizo papa moko auti obenga nga kaka sikoyo ayesonga mameli ya nitu yo lokola osala makambo mabe ata mosusu bamama bakoyoka mpo bamama batalaka yo mingi ebele ya malili oyo toza nango mikolo malili mpenza ezali ata ngani nafungoli fenetre boye ezokota nga kiozo kaka mpenza kiozi malili mpenza ezali sikoyo mama na kati ya ndako ozwi sizo okangi ozolala na collant ozolala na pyjama okangi sizo mpo na nini mpo na boswanaki na papa makambo moko eleka ozopesa papa punition sikoyo punition oyo ozopesa papa etindi papa asala nini akende koluka libanda epai oyo bakopesa ye na facilité yango naye koyebisa bamama bamama bapasi mosusu biso moko tomilukelaka yango na kati ya bamabala na biso ntango mosusu tokóma na badifficulté oyo biso moko tolukaka mama kopesa papa punition eza bien pesa ye punition ata ya biloko ya kolia mais punition ya nzoto eza punition oyo bapesaka mobali te bapesaka mobali punition ya nzoto te papa abimi libanda papa akei kodekone papa akei komeka abi mama nitu kaka ndenge olobaki soki ekoki komeka oyo eza assaisonne osali nini otingami ya na ntango mosusu mibali balobi na nga ke biso mibali tokenda ntango mosusu mwa aventure kaka omoni mobali mwasi omoni nzoto ya mwasi olobi ah na bilamba nzoto eza bien dessine bongo soki namoni bosan bilamba aza ndenge nini ya solo biso mibali todekonaka maloba oyo naza koyebisa bino eza maloba oyo papa oyo apesi ngai nayebisa na bino bamama abi biso mibali ya solo todekonaka mais ntango tokendaka kodekone tokendaka te parce que naboyi mwasi na nga nakei kosala kaka bojoba oyo babengi kaka bojoba yango tokendaka kosala biso mibali mais ezalaka te ke lokola nakei boye naboyi mwasi te tokendaka mpe libanda mpo na nini ntango mosusu mpo na monotonie ya bamama omona mama kaka système kaka poulet fumé poulet fumé ate biso mama baluka mwa boye o te boye te boye pasteur alingaka te pasteur alobaki basala yango boye te bible epekisaki boye sikoyo motu na moto na bafantasme na ye abi ntango okomona yo ozalaka na mposa mama abaluka ata akoma ata na ndenge ata ya dendo ata na ndenge ndeko na biso ayemba pesa nsima papa tu batonga omona pama alingi te yango etindaka heure moko biso mibali tokende libanda tokende komeka ata libanda oke libanda osali mwa bafantasme na yo osakani nsima ozongi ndako mais problème oyo eza sikoyo kozonga ndako wana edepandaka sikoyo na moto oyo okutani na ye na mwasi oyo okendeki kodekone na ye eza na mibali mosusu bakana te bazala na basi mibale bakóma na basi mibale akóma na maîtresse mpo na nini mpo na mama na kati ya ndako ebele ya malili oyo bamama bokamati makolo bokangi nazopesa ye punition okangeli ye makolo te punition mobali ata boswani ndenge nini mama soki bokomi na ntango ya lolango pesa ye lolango na ye mama pesa ye lolango na ye yango bozomona bamama mingi baola na kati ya ndako kaka mobali na nga mobulu mobali ake libanda boswani na mobali ntango bosisi koswana na mobali mobali asimba boye na mbeto olingi te na na kanda na ngai osimba nga pwani na na bakanda kosimba ngai te yango bomoni basi mosusu bazwa mabala likolo ya bakanda ya basi ya ndako mwasi ya ndako tellement kanda eleki mwasi ya ndako alinga kotika likambo te alinga korelativité te likambo ezali kesi elekaki eleka heure nyonso soki bakoti na chambre bandi korapele kaka mobali osalaka nga boye na 2014 osalaka nga boye na 2016 na 2017 nakangaka wana mwasi esalaka bo ntango toza kovivre bamama makambo ekozanga te makambo ekozala bateyi kuto babengami bamibenga basala ya nzambe bapaster baza kutu kodekone bango na baprotocole na bango baza kutu kodekone ebongo kaka bamibali oyo bazaka atiaka kaka bible na sale mpe akendaka na eglise bamama libala na yo yo moko fo batela yango sikoyo ebele ya malili bo toza midi ya bamama toza 12 heures botala 12 heures ndenge tozali botala malili oyo toza nano midi bamama botala malili papa oyo alobi mama mwasi akoma kolala kaka na kola mpo na toswana mpo na toza na bakanda mwasi azolala na kola. Et puis aza mwasi ya église, aza mwasi oyo kaka 6 heures losambo, mata na prière, 12 heures mata na prière, 19 heures. Sikoyo amataka na prière yango, eloko nde asambelaka yango nani? Akotunisa mama asambelaka nini mpo azokoka te ndako na ye, azokoka kotya yango kimia te, asambelaka nini? Voilà pourquoi mibali mosusu bazokima kokendaka balosambo. Oyo eza mateya ya pete, toli ya mama Eli Anita. Mibali bazoba okende balosambo, azomonaki yo okendaka losambo, ochangeaka te. Okendaka losambo, a moto akanda. Okendaka losambo, mosala kofinga bato. Okendaka losambo, oza kutu dini te na monoko kaka. Ngai nasambelaka, nasambelaka. Bizali ya moto asambelaka emonanaka. Okendaka losambo aka asongisongi. Papa alobi na ngai, alobi tokendaka libanda na faute na biso te. Ere mosusu, mama, toza mibali ya solo, tomekaka, tokendaka komeka. Me kokende okuta mwasi mosusu, mama na ngai wana, papa na moto azoyebisa ngai, abi mama Nito, oke kokuta mwasi, mwasi azosimba yo ye moko mpo amatisa yo na mbeto. Ngai bi eh, papa bandela, abi eh, mama Eliane, mwasi moko azosimba yo mpo amatisa yo na mbeto. Oyo yo owelela ndenge owelaka, eh, eh, omona mwasi asimbi yo avec amour et tendresse, akamati oyo, atie yo na mbeto. Ntango atie yo na mbeto boye, papa, ça va? Abandi osimba na tolo, abandi opesa babisous. Ça va papa? Ça va chéri? Olingi nini na mwa vin? Oza na mposa komela mwa eloko? Ti azoloba naye na mwa vin, azotia yango mpe na verre, esala mwa kizunguzungu, azotiela yango mpe na verre. Soki mpe melaka whisky, soki mpe oza moto ya whisky, e whisky, soki mpe oza moto ya whisky, azopeka mwa whisky, atie wana mwa glaçon, apesi yo wana, omeli, esali mwa kizunguzungu. Ntango bokomata na tatami boye, olie kutu yo osala mingi, ye asali mwa mingi, ye osali moke. Abi biso moko mpe mibali toyebaka ke mwasi oyo azoflatter nga mpo ayebi ke naza marié. Lokola ayebi ke naa na mwasi na ngai na ndako, yango azosala bo, azoflatter ngai. Toyebaka na biso ke eza flatterie. Mais tellement na ndako bakangeli yo makolo, tellement na ndako mwasi ya ndako alingi kogangaganga, mwasi ya ndako aza na tendresse te. Olingi osimbe boye, nalingi te. Avant nga na otomata na tatami, yo il faut expliquer nga nanu. Oyebi yo likambo osala nga na 2018, oyebi na 2018 kambo osalaka nga wana, ti lelo yaka na kati ya motema na nga. Mama, bokimata na mbeto no mobali, yo bandi korappeler makambo eleka na 2018. Ata yo moko mama, loba nanu, conscience na yo nanu esala. Soda azalaki akotelema, soda akolala pongi, akolemba. Okati ye appétit ya lokola otieli moto biloko akolia na mesa, obandi kotunisa makambo, okokata ye appétit, akoka so kolia te. Yango bamabala mingi eza kozala na esengo te, eza kozala na kimia te. Eza kowuta na nini? Na bamama. Bapapa bandimi ke badekonaka, bandimi na bango ba bato ekobo, baekobiste, bandimi ke badekonaka. Eza bongo, azolia eloko moko moko, abia na change mpe mwa moke. Mais mobali oyebisi nga, bima meli, ntango tokenda libanda, kendaka te mpo nalingi mwasi na nga te. Ezalaka kaka biso mibali tolingaka kosakana. Nakika kosakana lokola mwana nyonso, nsima nasala nini? Nazonga na libele ya mama. Mais okomona naozonga so libele ya mama te. Mpo nini? Tellement mwasi libanda apesi nga bolingo, mwasi libanda apesi nga tendresse, mwasi libanda apesi nga respect, motema na nga ekomi kuna, nakomi kozonga kuna. Mais motu na nga, ntango ekosala na mwaka e na marié, okosimba mpe mwasi boye alali na kola nga mikolo na baprière na ye, mambo osimba nga te na baprière. Abi biso mibali tokangaka motema, toza na baprière. Ah, nakende wapi? Nakoluka moto aza nde na baprière te, oyo aza disponible, asa nini, apesanga nzoto. Bamama, malili ya makasi, botika kokangela bapapa makolo, botika kokanga ciseau. Ntango oza kokanga, oza soki otinde libanda, oza kotinde libanda, oza kotinde libanda. Bongisa bamikolo no ya prière. Soki oyebi ke mardi oza na prière, lundi yebisa déjà papa: papa, soki okolia lelo, sala ata provision mpo lobi nakozala na prière. Bapreparaka nyonso tu wana. Faut koyebisa na mobali na yo: papa, na naza na jeûne prière, me naza boye, nakokomata na tatami te, sala ata provision na yo lelo. Kosala te ke oza na jeûne prière, ntango mbala kosimba e ngai na baprière na ngai nini yango weko yo mpenza oza occasion de chute. Ata na Nzambe mpe alingi na ye ndenge wana te. Nzambe alobi te korépondre mobali bongo parce que oza na baprière. Non, libala eza na badevoir na yango. Mama, libala yango tozo préparons nous pour le mariage. Libala eza na badevoir na yango. Pesa nano papa bilei na ye, préparer papa mutu ke naza boye, 3 jours naza na bajeûne prière. Soki oprépare ye motu oza na bajeûne prière, akokende libanda te mpo conscience na ye moto osala ke mwasi na nga aa na losambo, aza na baprière. Mais soki oprépare ye te, ntango akosimbo enini yango nga na bajeûne prière na nga, tika ngolali na kolan yango. Mingimingi eza kotina mibali libanda. Botalaka, tokomi soki midi 10, botala ndenge ntan eza humide boye mikolo ya lelo oyo na bamalili oyo. Bamama, nayebisi bino, bapapa baza na baposa nzoto makasi. Moto akosa bino te. Ntango ya malili oyo papa alingi na 4 heures du matin ava kende mosala 5 heures, opesi ye mwa bilei. Ntango bokomata na mbeto na 23 heures, opesi ye. Soki mpe aza makasi na katikati ya babutu ba 3 heures du matin, makasi na ye kaka opesi ye mpo malili ezali. Soki na ntongo papa ava kende mosala, yo opesi ye bilei na ye wana, akozala detendu, akokende mosala bien, akozala mpe esengo esengo na mosala esika akei, akozala bien na baninga, akozala malamu, motu na ekozala malamu. Mais mama, ntango yo okangi makolo, opimbeli papa na ntongo wana, lokola ayebi manzuzi mwa azalaka na mopanzi kuna, manzuzi azalaka ye moko. Papa ake kosone mpe ya manzuzi, akuti manzuzi aza ye moko, manzuzi alati mpe nuisette. Manzuzi azwi papa, amemi papa na wapi? Na mbeto. Ntango manzuzi akoma papa na mbeto, abandi kosala nanu papa suki, abandi kosanga eyemba mbili ya be mobali na nga wana nasanola ye suki nga moko. Bino bokanisi ntango Bible elobaki femme sale soumise wana, bayebi ke une femme bâtit sa maison, bokanisi eza pamba? Bible eloba pamba te, mpo eyebaki ke mobali aza moto ya bolingo te. Mwasi alingaka na motema, mobali alingaka na motu. Ayebaki mobali aza moto ya bolingo te, alors mwasi faut fournir ba effort mpo kotisa mobali bolingo kati na ye, mpo mobali alinga yo bien, mpo bozala na ye malamu, kovanda malamu na mobali. Alia biloko ya mesa kitoko, alia baliboke na ye kitoko, oza kolesa mpe na tatami kitoko, malgré badekonaka na bango kaka, mais akoboya yo mama ndako te mpo adekonaki. Biso bamama tolingaka te topartage, mais eza mpasi mpo kanga mokili ya papa olobaka adekone te. Bamama, eza mpasi. Ngai nasolaka na bapapa, eza mpasi. Olingo ata oza na tai ya ndenge nini, ata oza kotakataka, ata oza pembe lokola Amida Shati, mama biso napesi ye mbote, ata oza ndenge nini, mama, yeba yango kaka, papa osala nini? Akokende mwa mopanzi, malgré ke mopanzi aboyi yo te, make kosakana lokola mwana atiki na mabele ya mama. Nsima kosala nini? Akoka kozongelaka mabele ya mama ya ye. Mama yango eza nani? Yo mwasi na ye ya ndako. Pesa ye kimia, mpo oyebaki manzuzi kuna azalaka ye moko. Manzuzi achangeaka badraps ya mbeto pamba pamba. Manzuzi abongisa ndako. Bokende na TikTok, botala bandako ya bacélibataire, bandako babongisa, bandako bango babike, bandako na bango bacélibataire ekokani ya bafemme mariée te. Babongisa yango mpo nini? Mposi mibali ya bamariés bakoti kuna, batikalaka, bazongaka so na bandako na bango te. Oyo aza mato ya koyoka, ayoka. Yo moto omesani kolala na collant, yo moto ozokanga ciseau na malili ya boye, yo moko otinda papa na maboko ya manzuzi. Siko soki manzuzi ayebi kobalola koleka yo, manzuzi soki aza na tendresse koleka yo, omoni place oke sosi bajeûne, prière mpo na mobali azonga, ekozala nini? Trop tard. Que Dieu vous bénisse. God bless you. Mungu awabariki. Tata Nzambe kalisa babela mwana wa muntu wa mufaka teleja. Bonne journée, ba gros bisous na bino nyonso. Tu Nzambe andibeshene bana betu bonso. Bye bye.